Papa, voiture. Papa, voiture. Oui. Oh. Zela. Papa, awa ezali bisika ya komela supu na tolo to. Ça va? Est-ce oyebanga? Hein? Papa, nalobi nazali na ntina ya koyeba yo to. Awa eza bisika ya komela supu na tolo to. Ça va? Hein? Omwana teni nano ebangisi bino te ah. Nga to nazalaka civil, mwana na bino asopa malewa na ngai, naye awa bobeti nga oa première fois, Deuxième fois nakomi maître ya limono na nga jito na baforce nga na ya, donc babi babambanga elo mwa na santango ti lelo mashwa na nga ndeti wa ebukana. Troisième fois yango nakomi siko soldat. Maintenant, ça veut dire quoi? Pako. Dans tout ça. Ofutaka pako akonza lopango na mabele ya leta, ofutaka pako. Papa, leta te moto asombela ngai lupango oyo. Kende koloba na bango mabele wana ezali ya tatukanyi wa tintin tin. Ah, nafuta leta te. Troisième fois, mwana bino aza wapi? Oyo abetaka ngai aza wapi? Papa, naza bino, ngai naza civil te. Naza, papa. Oyoki? Naza. Ngai naza civil te. Naza, papa. Ngai nake mosala soda mpo na bino. Lekela. Tala pako ofuta mikala yaka. Basimbaka papa na nzoto to. Ça va? Mikala pako ofuta pa nani? Hein? Et puis, S'il vous plaît. mabele na Ouais, yo Tangila. Hey! Chichi chichi. Ofuta pa nani? Nalobi basimbaka papa na nzoto. Hein? Kanga yo. Bosakana na nga. Tala, nyonso mwana na bino papa, jour na ozali koboma ye, so akomi lelo soda mo eza mpo na ye. Oki nyama. Yoza nani yango? Soda yoka matoi, soda motala munoko, soda obenga capitaine Kabila. Obenga capitaine Kabila. Obenga ye babomi. Oyesa mwana nyonso aye, yebisa, tala, yebisa komana mo lelo na lobo, naboma ye, naboma ye. Obenga capitaine Kabila. Obenga capitaine Kabila. Benga ye. Benga capitaine. Et puis oyebisa sili te, nakoya kaka nakoengage asalaka nga mpona kisifi, siko bakomi soda mika. Amuna ngai ye. Nautinanga. Hey! Zambi wangu. Alleluia. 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 Nkolo nabikisami. Alleluia. Monsieur Tata, selon baarticle nyonso tu totangeli yo na baprocédure na yo ndenge ekendeli, avant nakatela yo peine na yo, il faut nayoka nanu baaccusé na yo, baplaignant na yo, et puis nayoka yo ya mbala suka nde papa oza na droit ya à vous la parole. Omoni nyonso azosiemisa. Mama na ngai, mama na ngai abomaki ngai te, abomaki makasi azala abomaki ngai. Donc la police esa mosala te, yo nde foloba na place na biso. Mokonzi asiemisa tata o. Loba nyonso asalaki yo. Mama na ngai ezali koloba nyonso to ezali koloba tata oyo, tata oyo ngai nayebi ye te, ngai nayebi ye te. Navanda mokolo mosusu ngai na bana na ngai na kati ya lopango, namona tata oyo azali kokota mbangu, alwanda citokatoke na ngai. Nayebi te bisika nini oyo mona bazali kobeta citokatoke, bana oyo babengaka na France balbinos, babetaka bango to. Abetela ngai mwana, abetela ngai mwana, nde azali kokota mbangu. Yaya na bango ayebisi ayo bima. Waya yo asalanga. Aboyi kobima, aboyi kobima, ai balandani mbangu. Afingaka ekomango. Nalobi bafingaka. Papa, mama, komango afingi ngai ape natiembeli kaka wana komango. Injure publique. Ngai abeti boloko te mama, komango injure publique. Nabikanga monoko na yo. Okotele mwa mpe likango wa makasi aza makango bino bape. Mutu moko afonga mbanga na ye te awa aloba. Ngai nafungola mama na ngai, babetaka albinosi te, abeta ye ngai na bango yebisi alibima, abima, balwanda na mbango, esila wana. Mokolo mosusu aye kokota lisusu na lopango na teni ya pempem, babandi bitumba, akimi lisusu, aya koya na teni ya la polisi kaka nde lolwenge yo olwati, abeta ngai, abeta ngai. Mamo na ngai, nalobi soki kapitene Kabila ayaka kointervenir te na Pako Kabelo abimisi mbongo nde asali makambo oyo, bakotisi ngai hôpital, akima nga mpe te. Liloba no asuku, olobi nini na l'État congolais? Que la justice soit faite, que la justice soit faite. Na nyonso asalaki bino, azwi en charge? Eloko moko te mama. Oh, nasomeli office ya 200 francs. Papa oyo visa. Visa ya charge te. Nayomelinga loba otuna wa. Alobi na bino mesedi bala osakana na ngai te, oyebi nga malamu. Papa, nayoki yo, fanda. Pansi eza kosala. Mesedi bal, nalobi fanda, nayoki déjà patisa. Mesedi bal, vous avez la parole. Mama oyo, mama na biso basoda balobi na français: le loup mange pas être elle. Quoi? Tu dis quoi? Hein? Tu dis quoi? Te, comment nga naloba yo olobi yo comment le loup mange pas être elle, comment na ba elle wana ai nayo nayeba liboso eza ke nga azalaka soda te, ngai nazala nga civil, mais ko ndeko asala ngai yango te, esalanga mpo nakoma soda o nakoma, nakomi soda. Sikoyo likambo na ngai bacivil, yo osalisa nga plein public boye, bato tu batelema boye, basoda bakonzi basala minduki awa mpo basurveillant na likambo ninga asali ya makasi. Est-ce que ozoyeba nano? Tata oyo banyonso oyo eza bomi, nayebi ya tailleur ya papa na biso box oyo eza aza na choc te, batina mwana bango, mwana ngai naoleka biloko na nga malewa, mwana bango asopi yango ta, mwana bango asopi biloko na nga malewa, nalanda ye mpe batato babeta ngai. Napesaka chasse na biloko te. Wana biloko esili. Tosambisaki yango nyonso. Sikoyo ngai yango wana naye koma maître, maître abetinga lisusu, yango naye koma soda mpona prouve. Mais lo nasala mabe, nayeba nde nakotaki, nabetaki tata oyo mpe napiyaki ndako nde bakiti na ye kuna azwaki, nayaki kotekela yango pa président fils Batele, natekela ye bakiti wana. Azali ye mpe na biplace aza, tokokanga ye bonga mpe naza agent de l'ordre, malgré bakangi ngai, mais nakolandela bato misusu mpe. Na nyonso olobi wana oyo osali ti outi okomi judoka, c'est que je attendu ici, oyo okoma policier, ozomi reproche non na nini en tant qu'agent de l'ordre? PNF. On m'appelle pas PNF, c'est PNF. Bino bozaka basoda, basoda basi babengo bapene wana neti pd, mpo soda ezalaka mwa mobali, mais soko misiko mwana mwasi oza soda, oza pd ya soda. Po teni oyo bato balata yango kaka bana mibali. Lelo soko mwana mwasi oso olati yango, omoni yango epesi nga mwa confusion, okobengo pede me ya Soudan siko. Kosakana na nga te, po ti otelemi na bato nyonso batelemi na bakangi yo koya liboso. Alors tu me connais pas. Tu n'as pas droit à me manquer de Nga dana naza na kati ya prison déjà. Je t'ai dit, tu n'as pas droit à me manquer de respect, toi. Tu restes calme. Et tu me dis ce que je te parle, on parle droit et c'est fini. Bon, eloko oyo reproche ngai eza ke na fi na ngai nakosala so likambo na sentiment ya bato te, na soni ya bato te. So lelo nakomaki soda mpo nakoma boye ti nakoma na prison, eza mpo nasalaki likambo na soni ya miso ya bato mpo na prouve ndeko oyo. Yango namoni leta asalaka posa na ye. C'est bon. Monsieur Ibal Tata, na mokili ya se vengeance esalama. Vengeance eza mpo na Nzambe ya likolo. Ntango oyaki kokota na la police, je pense que na parcours na yo nyonso tu osali seulement mpo venger bato. Na la police bayebisaki yo te ke bavengeaka. Vengeance batikela yango mpo na Nzambe. Soki moto asali yo mabe na mokili ya se, yango basala biso bapolisi, oyepa na biso la police congolaise, tokokende tokangi ye, toye na bino ndenge na osambisa bino boye, tokosambisa oyo akozala na motif ye wana nde tokotie na kasho mpona koteya ye. Mais yo moto ya mokili, jamais okoki koluka okende kokoma policier mpo omaltraite bato. Policier aza agent de l'ordre, non de désordre. Policier asalama mpona kotia kimia na place oyo désordre eza. Comment se fait-il yo okende kokoma policier mpona miso ya bato, mpona sentiment ya bato, okoma na niveau ya kobuka papa ya mokolo boye aza na deuxième âge? Quand je parle, je veux pas que moto mosusu abakisa maloba likolo na nga. Bino bokanisi ka ye nde aza na infraction? Bino bokanisi bongo bonso? Tobi tozonga na ebandeli na oyo mwana asalaki, oyo bino bolingi bokomisa so ndenge nini. Boza na droit koloba te, nga nde mona oloba mpe wakela likolo na se. Yango atiaki mayele na makambo, ayebaki asala na polise, akosala biso ndenge honore tenue ya la police nationale congolaise te. Ozali na motif ya 5 ans de prison et puis avant de sortir, amende de 500 000 francs congolais. Wana nini? Eza makutu. Wana nini? Eza munoko. Tala makutu, tala munoko, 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 tala makutu, eh. C'est moi qui parle, prince qui rit, fils au roi du riz, idole fiston soy soy, navegaou. Yaya, nayoka bino bofinga mpe mingi o makutu ta monoko, me boyeba ngo naza publie na bareseau sociaux lokola bafacebook, WhatsApp, Viber, Imu, Twitter, Messenger, njenje esika bongo te. Elongi na ngai, chaque samedi nakenda mwa salon de beauté mpo basalanga mwa soin de visage, pédicure, manicure, mpo nabimisa beauté. D'ailleurs kuso boyebaka te, bawuta yanga lufu te, bawuta Angola, Angola. So bofinga suno lela makoka te. Bosi Bruno, Biso TV, merci Tuma ba. Wana nini? Eza makutu. Wana nini? Eza munoko. Tala makutu, tala munoko, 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 tala makutu, tala munoko. Ah mama, ah mama, c'est moi Fabrice Mokonzi MP4, président GG Bosemi na bandal loboko ya Nzambe. Libala Angola bakoma kobanga banga na yo, Angola bakoma kobanga makutu na yo e, mapeka na yo yango ezali lokola centre, loketo na yo yango lokola balance, mabolongo lokola nde ebongo. Tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko. Rodrigue Mungu, fils à fils gouverneur, mais on vous filme. Tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko. Kalijibo wana kamwaka ye elongi nebangisaka bwanya, soki azoseka bana bazolela, soki azolela bana bazoseka e makutu. Ah! Bina tilekuta yemba ata mwana baba aza kaka mwana anowambi te.